Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso tobatela yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko na Afrika. Mbote matono mingi na bandeko balandi ya Vuvwa mu télévision na bino ba ibozali kokoba na kopesa bongo etando ya bwanya pe ya maele confiance na bino baye oyo bobwaka ya bino ba télécommande bo proclama kaka ba télévision na bino kaka na chaîne moko Vuvwa mu télévision etando ya bwanya etando ya maele etando ya bosomi o ye lisusu na tina kaka moko ya kozongisa ba vrai ba valeur o to bungisaki yambo bongo mopaya akwa bonko yingela na kati ya mabele na biso tozongisi matondo ya mingi na bino balandi minene ya émission mikanda miaboyebi solo na bino baye bozali kokoba na kopesa biso confiance na bino baye o soki émission mikanda miaboyebi bandi botika kamanso bopusani liboso ba etando ike na bino pona kolanda tata ntsumbu amemeli biso mo kanda nini solo bandeko ndenge tolobaka tango nyonso ebele ya bato balobaka soki olingo bombela moto moyindo likambo tela ebongo na kati ya mikanda kasi biso ya bino mosali tata ntsumbu mayimona tolobaka na nzela ya émission oyo mikanda miaboyebi tokozipolela bino maye maso oyo babombela bino pamba te boyebi nde ezali bongo motuya na kati ya bomoi ya bato soki lelo mabele ya Afrika ba pays nango tozali kotambola malamu te ezali po tozangi boyebi ya solo ya tata mokeli tosalisa ba conférence mabe tosangisa soi-disant tango mosusu tobengi tolobata bongo basali na nzambe mabe ba mini conférence balolenge ya lolenge tozali kosala ba sommet kasi Afrika ezali kotambola kaka malamu te chaque année ba collation des grades ezali koleka ba bimisa bato na ba licence na ba graduat na ba master na ba doctorat mais manso Afrique toujours kaka na se pona nini po tozangi boyebi ya solo ya tata mokeli kasi talatina ena Vuvwa mu télévision ebandi kotela biso émission kitoko mikanda miaboye pe kumbela biso boyebi ya solo ya tata mokeli oyo kosala ete tozala na makoki ya kozwa biyano to ba solution na ba problème nyonso oyo ezali bongo kokoba na kotungisa bomoi ya biso pona nini te mabele na biso pona nini te bamboka na biso pona nini te esika bayindo banso bazwami na kati ya molongo ya mokili mobimba matondo mingi kasi yambo biso ya bino mosali tata ntsumbu tokota bongo vuma na mozindo ya émission so mokolo mwa lelo lokola tozali bongo na sanza ya bakoko sanza oto teyami lisusu epai ya fumukusu kia muzala pana na ngola pamba te na ndimbola oyo bazali kopesa biso tango nyonso balobi nzete atako emonani monene atako emonani molai atako emonani lolenge nyonso yango ekozala na bambuma na yango kasi soki enéglige misisa tobandi nzete ekoleka bongo na kokauka solo bakoko na biso bazali misisa oyo bazali kopesa biso bokasi po lelo biso tozala bongo na bokasi tozala na bwana tozala pe na mayele kasi tokotala na baloposo banso ya bokese na loposo moyindo bazali bongo kotombola kibokoko na bango wana ezali juste imparatrice tofongoli tokokanga pe na lombango kasi epai na biso bayindo lokumu ya bakoko tozali vraiment kotombola yango te tozali kotombola yango te tozongisi matondo ya mingi lisusu epai ya mvundia nti ya Congo lolenge nesongi ya nzela azalaki kati na bango bateyaki biso lisusu pona maye matali bongo kozongisa lokumu epai ya bakoko tobandi lelo ebele ya bayindo surtout na ville province ya Kinshasa tomonto wani kolata masusu na susi wana ya kokende kosako lesika totika banzoto ya bakoko na biso bayebalekelaki biso yambo mais pasi pe ya mawe ezali vraiment lelo pe ba cimetière bazali bon koteka yango botosi na yango vraiment pe kobatela yango vraiment ezali vraiment te kasi tokosenga na bakonzi na biso ya ekolo toyeba kotombola pe kopesa lokumu na bayebalekelaki biso yambo atako lolenge bazali kokundamela vraiment ezali kobala na te na culture na biso kasi toyeba nanu yambo kobatela ba cimetière esika oyo tozali bongo na kobomba banzoto na bango nde yambo biso ya bino tata ntsumbu toyela tokumbela bino tolakisa bino mokanda oyo toyeli bino mokolo mwa lelo na botose nyonso tokogarde silence ata 1 minute ya pamba pona kopesa lokumu epai ya bakoko na biso matondo mingi bandeko balandi solo lelo tata ntsumbu bayimona akumbeli biso mokanda nini na bandi soki bomoni biso liboso na bino motema ekombaka deja kobeta tata ntsumbu lelo ayina mokanda nini tata ntsumbu akolimbolela biso nini tata ntsumbu ayelaka bino kaka mikanda ya kitoko pamba te émission oyo babengi yango mikanda miaboyebi
awa tokotikala jamais kokumba mokanda moko ya bosoto to mokanda oyo ezali kokumba boyebi te tokokumba kaka mikanda oyo ezali bongo kokumba boyebi mikanda oyo ezali kolamusa makanisi mikanda oyo ezali kosala ete biso bayindo tolata esprit ya révolution po te baboko défendre mabele na biso tozonga bakonzi ya solo ya mabele na biso lelo tokumbeli bino mokanda oyo ya kitoko o titre nango ezali pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Pona nini bayindo bakoma bongo babola? Pona nini bayindo bakoma babola? Bakoma bazangi. Bakoma batu ya kokelela. Batu o bakotaka kaka elikia na FMI. Baye o bakotaka kaka elikia na Banque mondiale. Baye o bakotaka kaka elikia na ba pays mosusu ya ba continent mosusu. Ba africain bakoma lokola bato babotama na libumbu ya mama loboko kaka boyi kosenga tango nyonso. Pona nini bakoma bongo? Soki mokomi mokanda bakolobela biso boye to bakotuna mutuna oyo c'est que yambo bafrikain bazalaka boyeti. Bafrikain bazalaka babola te po balobi ke pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Nani akomi mokanda oyo? Ezali bongo Fumukusu kia munzala pana na Angola ne songi nzila koko ya suka mboka nde bakomi mokanda oyo. Ebele ya bato balobaki ke babengaki biso babita tantsumbu pona nini kaka otangaka mikanda ya Fumukusu te. Emiso mikanda ya boye bezaka kaka te potangaka mikanda ya Fumukusu. Soki bino pe bokomi mokanda na bino ya malamu ya kitoko oyo ezali ko éveiller conscience à l'homme noir, oyo ezali ko bakisela moto moyindo boyebi oyo ko permettre à révolutionner pensée na ye, azonga bombo konzi ya mabele na ye, tokoya tokotanga yango sans tendance. Esenka bobenga biso tata ntsumbu tokoya na biso. Mais oyo ekomeli biso na mesi ya mosala ezali mikanda oyo ezali kokumba boye poto tolekaka pe esika batekaka mikanda mais tomonaka vraiment nanu te mikanda ezali kokumba boyebi epai ya bayindo. Yango montango mosusu saka mwa recours mingi na mikanda oyo ezali kokoma bongo epai ya Fumukusu kia mzala pana na Angola. Pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Tolobaka biso na bino to banze esika bozali pe bongo loba yango. Lokola mokanda ezali na maboko na biso tokanga maloba te biso tata Ntsumu Maimona elongo na bino na kati ya mokanda tofongoli bongo mokanda na biso na ebandeli na ton introduction na biso bayebisi biso boye. Le but de cette brochure est d'éveiller les Africains endormis car pour se développer chaque peuple doit chercher à se connaître, à se libérer de toute forme d'injustice et de colonisation métropolitaine, ouvrir son esprit afin qu'il se trouve les pistes de solutions face aux problèmes de son vécu et finalement exploiter ses atouts naturels en adoptant une attitude responsable dans le souci de matérialiser son développement. Moto oyo akomi mokanda o Fumukusu kia mzala pana na Angola alobi akomi mokanda oyo na likanisi ya kolamusa bayindo oyo si balala pongi tango molai uta 1491 tango mopaya azwaki makoki ya kubatize mokonzi Nzingaku esika oyo bayindo bakotaki na kati ya pasi pe na kati ya kibobola oyo ezali kokoba kotungisa biso kino lelo. Et souci ya mokomi mokanda ezali pona kolamusa makanisi ya bayindo oyo esi balala pongi. Na tina ete po moto akoka bongo na kokende liboso to pona kotombwana esengeli moto esengeli nana koluka na komiyeba. Pe koluka kobima na kati ya bakoko soto nyoso. Pe na mayema longo banite oyo ezali bongo kotungisa bombo inaye oyo yaki bongo epai ya bakolonisateur. Baye oyo basalaki ete bamboka na biso ekoma na bokambemi na bango. Natina ete afongola lisusu makanisi na ye, molimo na ye, natina ete ayeba kozwa biyano ya malunga oyo kosala ete azwa biyano oyo ezali kotungisa bomoi na ye ya mokolo na mokolo pona nini te kibobola oyo ezali kotungisa biso pona nini te injustice ezali kotungisa biso pona nini dépendance ezali kotungisa biso poto kwa boko za biyano ya malunga na mayemaso ezali kotungisa biso e na suka na yango tobimisa ba valeur naturelle o tata mokela ta kati na biso poto yeba bongo kobongisa o ezali bongo destin na biso to matérialiser o ezali bongo développement na biso. Bandeko balandi
L'introduction to déjà likanisi ya mokomi mokanda. Kasi tokosuka kaka wana te tozonga na kati ya mokanda tokende makosilisa introduction na biso. Après avoir été inspiré, j'ai réalisé que je dois aussi me tenir debout pour épauler mes prédécesseurs dans la lutte pour la libération de l'Africain, précisément de l'homme noir. Malgré le prix à payer, car tout le monde connaît qu'il y a beaucoup de traîtres et des ignorants qui ne veulent pas le développement de notre cher continent, ainsi que de ses habitants à se faisant corrompre, soit moralement, soit financièrement. C'est ainsi, vous trouverez que si un Africain ou un tiers-mondiste se réveille par la volonté du ciel pour éclairer les siens, en dévoilant le manœuvre diabolique, exploitation, de domination et de résignation que cachent les dominateurs de gauche qui utilisent la politique, la religion et l'enseignement pour mieux endormir leur exploité, devenu leur proie. Celui-ci donc devient l'herbe gênante du champ qu'il faut à tout prix couper puis s'en débarrasser afin d'étouffer et d'anéantir la vérité. On l'acquise de plusieurs mots à prétextant que c'est un envoûté, un détraqué mental, un désordonné, un instigateur, un têtu, etc. On utilise ses propres frères noirs qui ignorent les pensées réelles de celui-ci, soit pour les contredire bêtement, soit pour les tuer lâchement, soit pour les haïr afin que la vérité ne puisse pas prendre place dans la conscience de ses frères, ou pour que son sang puisse apporter une grande malédiction sur son propre sol, car cela ne tombera que sur ses frères. C'est le cas de la prophétesse Kim Pavita, brûlée vive le 2 juillet 1706 en Banza Congo sur la montagne de Kivulu en Angola actuelle, par les prêtres capucins avec la complicité des autochtones. Tout cela ne fait que prolonger inutilement le temps de souffrance chez les exploités et les damnés noirs. C'est ainsi que sont morts ou attaqués Fumu Kimbangu, la prophétesse Yaki Pavita, Mbuta Machua, Mbuta Lumumba, Sankara, Kwame Kuma, président Mandela, etc. Et soyez patients et lisez calmement, vous comprendrez quelque chose. Bandeko Balandi, Toyoki Biso Banso, na introduction to ne bandeli ya mokanda, lolenge mokome mokanda akomeli biso. Alobi sima ya kozala inspiré pa ya tata keli likolo na se, bango pe bazwaki likanisi ya ko epole to ya kotsa maboko ba ebalekela ki bango yambo. Bayaki Pavita, Bafumu Kimbangu, Bambuta Machua, mokomi mokanda bibaye lisusu kotsa maboko epa ya bayebalekela ki bango yambo o balata makina likanisi ya ko éveiller conscience ya l'homme noir. Mais ya pas alobi nini? Alobi tango nyonso moyindo moko atelemaka pona kolamusa makanisi ya bandeko na ye, kaka bandeko oyo ayeli kolamusa makanisi na songi ya bacolonisateur to ya badongolo miss o tango so devise na bango zalaka diviser pour mieux régner. Kaka bayindo wana bakoma bongo ko benga ndeko na bango détraqué, confusionniste, instigateur. Donc bako qualifier na ba monyoso ya mabe. Solo bandeko balanso do zala vraiment na bonne mémoire biso na bino. To yebi biso banso ndenge ba traiter Mbuta Lumumba. Ba benga e communiste. Ba benga e teti, ba benga e moyibi. Donc nyonso wana ba diabolisa ki ye po nguna to mopaya azala na facilité ya kozwaye pe ya kobomaye sans que bandeko na ye bayeba bongo na ko se défendre. Kino lelo mayewane ezali kosalema, kino lelo soki moyindo moko atelemi pona ko éveiller conscience ya l'homme noir, lelo to pesaka exemple mo oku deza ya koluka te fumukusu kia mzala pana na Angola batelemi lelo pona kote ya moto moyindo, pona kolamusa moto moyindo makanisi, pona kozongisa esika oyo ya bungela. Mais toyebi biso banso mayini tolobaka pona fumukusu, toyebi ne to traitaka kino lelo papa wana zandoki,
papa nazali kolekisa ba jeune tango ya pamba papa wana liaka mbongo ya alia mbongo ya président honoraire ya lekaza kabiliste bato ba diaboliser bango lolenge nyonso pona nini po peuple noir a capté te vrai message oyo ko éveiller conscience na ye oyo ko sala ete azonga lisusu mokonzi ya mabele na ye bande ko balandi na bandi bino ba bozolanda biso boza bato ya mayele bato ya bwanya titango nini mai oyo kokoba epai ya loposo moyindo yaki pa vita ti bazo bomaye ti bazo tumbaye na moto elongo na mwana na ye na mokongo epai ya basango Bernard de Galon na Laurent de Lic basango te bakende koluka makala to bakoni baye bakende koluka bakoni ezali kaka bandeko na ye propre pona kotumba ya bango ndeko bandeko balandi kino tango nini moto moyindo ako contribuer tango nyonso na liwa ya bandeko na bango ti bazo tumba ya kipavita bandeko ne bayindo bavandi wana fumuki mbangu 30 ya boloko liboso ya bandeko na ye bayindo mbuta machua liboso ya bandeko na ye bayindo mbuta lumumba badiabolize na lolenge nyonso babengi moyibi na polar basali nyonso ya bosoto na nzoto ya tata wana ya mbuta lumumba bakati ye mikie mino na ye toyebi te balongolaki yango na pau na tenai na pince na bire to na nini liboso ya bandeko na ye bayindo après avoir ko diaboliser ki alingi bino te alingi développement na bino te kino lelo pe ebele ya bayindo batikala na mayi wana na mutu azalaki pressé ya linga kite bolamu na bino ba diaboliser ye président Sankara lolenge moko azo salisa réunion bike nazo senti que liwezo yela ngai réunion ozo ya na kozala te liboso ya bandeko na ye mopaya ko utiliser ka bandeko na ye po baboma pona nini nazo ko utiliser bandeko ndenge mokomi mokanda komi awa po maye maso na makila pasi na ye ezongela kaka ba propre frère na ye bandeko balandi pasi pe mawa tango tozotanga mokanda oyo tolobaka na bino tango nyonso tango tata ntsumba simi mokanda bo azali kotanga liboso bya bino esengo na ngeza te na vandaka liboso na bino bona itando ike pona tangela bino mokanda mais pasi na ngato souci na ngato esengo na ngeza laka tango bino pe bayibolandaka biso bo koti vraiment na likanisi ya koluka nanu mikanda ona ba adresse topesa kabino avenue Nguringir numéro 50A direction Chaba Gambela na commune ya Nguringir to bo pusani peni ya masanga ya voix moizali koluka koyeba mikanda o pe kokota na kati etumba biso na bino to yeba ko défendre o ezali bongo mboka na biso Congo atako to lingaka ko betela ngo vraiment c'était pas maté Congo et wuti na conférence ya Berlin na manaka ya bapaya mais to lobaka take mabele na biso ya Afrika pona nini to ba pona ko bundela yango mokomi mokanda bia komi kaka mokanda pona ko éveiller conscience bande ko balandi tokota kaka susu na kati ya mokanda po tokende bongo koyeba likanisi ya mokomi mokanda ebombameli wapi pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres tokende yeba nini yango vraiment salaki bayindo bakoma bongo babola biso na bino na kati ya mokanda chapitre 1er to chapitre ya yambo pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? À cette question, beaucoup d'Africains répondront que c'est parce que les Noirs sont très jaloux, très aînés, et les autres diront que c'est à cause de la sorcellerie, les Kindoki, car l'homme blanc s'est développé par la sorcellerie, et c'est cette sorcellerie qui lui a permis de inventer. Tandis que les Noirs utilisent les Kindoki afin de s'enrichir la nuit, alors que la journée, ils sont pauvres. Est-ce que c'est vrai?
Bandeko balandi, motuna etunami. Pona nini bayindo bakoma babola. E na motuna oyo ebele ya bayindo bayanolaka. Pamba te moto moyindo azali moto ya likunia, moto ya keto. Moto ya likunia, moto alingaka te moninga na ye moyindo azwa. Ba mususu balobi ezali pona kindoki. Moto moyindo atonda kindoki. Matoka ngo même na banzela, moto moyindo kindoki. Et surtout balanga nzemba bayembango. Mupimpa mavion zing. Ya? Mupimpa mituka. Mupimpa ma boutique. Do na butu mutu azana ba boutique azana ba avion. Wana banze moyembama. Kindoki ya moyindo bambasu nyoso na ndenge balobaka. Moto moyindo azala kaka na mbongo na butu, mais na moyi to na tongo bo ezalaka te. Mais mondele se développer na kindoki na matériel je kindoki na ye akoma na ba avion na nyoso zo tozali komona lelo ba ordinateur ba téléphone. Wana eza ndenge bayindo balobaka. Kasi moto moyindo azali kosalela kindoki pona kobebisa bandeko na ye pe posa la kaka moto ya mbongo na butu mais na moyi te. Est-ce eza ya solo mokomi mokanda tuni motuna tata ntsumba koyanola te kaka mokomi mokanda muta koyanola biso na bino tozonga kaka na kati ya mokanda. Les autres diront que c'est le plan de Dieu car il est écrit dans la Bible que dans le dernier jour il y aura des temps difficiles, famine, tribulation, désordre, tuerie et tant d'autres mots. Le vieux avance ce qu'ils ont récit des premiers missionnaires qui leur avaient dit que si nous souffrons, c'est parce que nous sommes les descendants d'Ésaü qui a manqué sa bénédiction devant son père Isaac. Les jeunes intellectuels, quant à eux, déclarent que nous sommes les descendants de Cham qui était maudit par son père Noé, car Cham a vu la nudité de son père sans l'avoir couvert, etc. Les blancs, tout comme les noirs, ont donné chacun de leur côté des réponses qui, malgré tout, ne parviennent pas à convaincre les hommes éveillés. Et pour cause, parce qu'une question ne peut pas avoir plusieurs réponses. Et en plus, tout cela ne sont pas des réponses, mais plutôt des arguments non convaincants pour chercher à justifier ce qu'ils ont caché chez les Africains. Car vous trouverez que tous ces arguments, les Noirs ne les ont appris que chez les Blancs, qui sont leurs maîtres à penser. Bandeko balandi. Tout ce qui m'a mouké malgré pas si peu mawana motema. Bandeko bayindo balobi, misusu balobi, que ceux qui lelo bayindo bazali konyo ko babele balobaka ngo. Eza plan ya Nzambe. Nzambe apesa moto mondele mayele, apesi moto boyindo bomengo. Eza plan ya Nzambe. Ba misusu balobi te eza bongo moto moyindo sozo nyoka mais eza plan ya Nzambe pamba te na tango ya suka ekozala ba moment difficile ekozala ba tuerie bato bazala soifé ya mbongo bato bakozala kowelela kibokonzi bato balobi bongo et surtout na teni oyo soki Bible lobi ke na tango ya suka pasi ekozala bato bakozala lokoso ya mbongo bato bakobomana bato bakowelela mayemanso wana mais bato ya liboso bangaki ko soutenir maloba o ngoza la pe kaka bayi o batanga ki on la kata mokanda ya Bible. Mais tokomona bayi bazali ko soutenir ba marche pona ko bundisa ba konzi ya mboka ya yambo ezali banani kaka église bayi batanga ka Bible. Okomona ba église esangani babiki passe eleki trop bundisa yango. Mais bino moko na kati ya mokanda ya Bible obiki na tango ya suka pasi ekozala. Mais pona ni te bosa la kutu rencontre ya mone bosa babiki tango ekoki tokito kende na biso na lola mais komona batu batele bazali ko sala marche pasi eleki mais mayebote eki na Bible na tango ya suka pasi ekozala c'est que Bible kosaki c'est que Bible za lokuta mais to bomoni ke batu bazo détourner ba mbongo baza lokoso ya mbongo na banzi batu ba ko dénoncer mai o eza religion africaine binote bayebotanga ka Bible po bino bomona ngo normal eza ekomami na Bible ke na tango ya suka batu bazala soifé ya mbongo. Binote.
Mais baya liboso bazali ko bundisa ba pouvoir nyonso na kati Afrique ezali baye oyo bayaki na Bible to baye bazali ko tangela biso Bible. Bandeko balandi to fungola miso to yeba vraiment kososola. To lata molimo ya bososoli. Po moto moyindo titango nini tokokoba na konyokwama pe kozala tango mosusu na buzoba ya boye oyo ezali kokamba moto moyindo ata moni mai ya mabe me azokoka te na koloba azokoka te na kozwa mokano liboso ya mabe wana kaka na kati ya mokanda bamosusu balobi ke so tozali konyokwama neka moko mokanda komi po tozali descendant ya Esau. Matondo na fumukusu kia mzala pana na Angola solo lo lenge nyoso batu boko jijele yango wana eko engagé kaka biso tatansumo maimona solo grâce na bango nde moto moyindo malembe abandi kolata bo moto o abungisaki utakala boke vraiment na kati ya biyamba balobi ke kulutu ateki ki ya na eli kola soupe ya matembele neka babetaka liso nango bana mibale babotami ya mapasa na tata moko na mama moko tata ya mundele mama ya mundele esali ke lipasa moko abimi moto moyindo moko abimi mundele. Est-ce que si kani tomona mundele na mundele babota moto moyindo e kaka moto moyindo nde ateki ki ya na ye pona soupe ya matembele tela motuna moko ebele ya ba réponse bamosusu balobi ke te tozali descendant ya Cham o amonaki bolumbu ya tata na ye Noé. Mais boni motuna moko eza lokolo tuni mwana moke to tuni bato 1 plus 1 égale combien muso abi 2 muso abi 3 muso abi 4 muso abi 5 muso abi 6. Comment question moko ekoki kozana biyano ebele boye pe mokomi mokanda komi nyoso balobi to nyoso bayanoli awa eza kaka mopaya nde akodisa na motu ya bayindo. Mais malgré tout akotisi biyano wana bayindo o bazali éveillé na conscience rien ezokota te. Prévane nzembo na komitu na kebotama prévane droit de vivre et botama kino lelo banze ma révolution zali ko botama po babite malgré mo pesi biyano mezo bala na te bande ko balandi na pasi na mawa biso bayindo tolata bo moto ya malonga matondo mingi na bino baibozali ka kokoba kotia maboko pe ko soutenir vous voir télévision et surtout émission Mikanda Miaboyebi. Nazongisi matondo ya mingi et pa ya tatantoya Fabrice na molato po bozali basungi ya émission Mikanda Miaboyebi. Bandeko balandi tozonga kaka na kati ya mokanda. Pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Pourquoi les Africains souffrent-ils? Wane zali bongo ba sous-thème na katia chapitre na biso. Mes amis pasteurs et évangélistes noirs, quant à eux, qui sont nos frères, ils répondront que c'est toute l'humanité qui souffre. Et tout cela prendra fin au retour de Jésus. Là aussi, je ne suis pas convaincu, car si toute l'humanité souffre de la même manière que les Africains, ces derniers ne pouvaient pas compter sur les Européens, par exemple. Puisque si l'on disait à un pasteur ou évangéliste de faire le choix entre la mort et le titre de voyage pour l'Europe, je pense bien que son choix ira droit vers le titre de voyage. Mais pourquoi donc ce choix s'il savait que l'espoir se trouve entre les mains de Jésus, qui se trouve encore au ciel actuellement en train de se reposer, de prendre sa douche ou encore en train de se manger, de s'habiller ou il est en réunion, l'on ne sait pas.
Pourquoi les Africains souffrent-ils? Pour nini bayindo bazonyo kwama. Mokana komi ke ba pasteur to ba évangéliste noir. Ba diacre. Ba archibishop. Nenge ba pesa ba titre le so mineno to yebi. Ba lobi soki moto moyindo azonyo kwama ezali humanité mobimba ndezonyo kwama. Ezaka moto moyindo te. Humanité mobimba ezonyo kwama. Mais mokana komi awa pona ba passer ba bike ekozwa suka pasi oyo ekozwa suka kaka tango Yesu akozonga. Mais totikala nanu komona te ba pasteur ba organiser séminaire moko ya monene pona ko préparer ko kende na bango na lola. Nanu te que bandeko bandimi to kosangana vraiment poto senga arriver à lola et comme peine to kende na biso na lola. To frère moko aye pa pasteur parce que andeko na ngai nazo sala malo sambo ya makasi na pambola yo po voyage na yo ya lola et kende na lombango. Na bandi frère Rokima. Frère Rokima. Ki to sangana vraiment bandeko to sala lo sambo poto kende na biso na lola. Mais to yo kaka to sala lo sambo ndeko ala mona voyage États-Unis liboso na yo. Mais ceux qui humanité mobimba souffrir de la même façon. Ceux qui balobi que frère, pasteur, na isiko ke non na lolo kufa. Pour le coup, que chemin à l'eau les alaka liwa, na au des États-Unis na bandi. Bon aussi ça goûte kolobate. Choix na bango et kozala kaka droit pour na kokende bongo na France, na États-Unis to na Paris. Ba pesa ngo kutu kombo paradis. Bande ko balandi. Total degré et conscience. Lelo soki lelo Afrique eza boui ezali po bapaya bayelaki biso maya lokuta. Oyo lelo kino lelo pe bandeko na biso bayindo ndeka mokomi mokanda komaki na introduction. Bazali kokomba kokotsa mayo wane pa ya bayindo. Bandeko balandi tozosonga kana na kati ya mokanda. En voyant les Européens nous accordent des aides, des emprunts par la Banque mondiale ou les Fonds monétaires internationaux, par certains organismes des Nations Unies, ainsi que tant d'autres organisations non gouvernementales, et avoir tout simplement aux yeux, l'on remarquera sans doute que l'Europe, l'Amérique et l'Asie sont au-dessus de l'Afrique. Mais qu'est-ce qui fait que les continents africains, qui est le berceau de l'humanité, la terre la plus riche, le premier continent qui a connu la civilisation et l'a portée partout au monde, soit aujourd'hui séculé. Et à qui donc profitent ces éventuels apprêts et aides accordées aux Africains? Et quels en sont le but? Bandeko balandi, lelo, nenge tolobaki na ibandeli, Afrique, ezali continent où etonda bomengo. Continent oyo tata mokeli to nzambe apesa nyonso na reste. Continent oyo ato loni eloko likolo ya libanga ekobota continent oyo. Mais ya kokamwa Europe, Amérique pe Asie bazo defisa baye oyo batonda bomengo makoki. Bandeko balandi. Bandeko balandi. C'est impossible. C'est impossible. Continent où est ton makoki, ton na bomengo. Est-ce que ça peut nous engager bato mayele? Mais tu n'as licence ezanine. Tu n'as doctorat ezanine. 3 fois docteur, 4 fois docteur. Tu n'as pas ezanine. Tu n'as pas diplôme le sozali ko ezali nini. So dozo kokate ko matérialiser connaissance au dozali ko zwa na ba école, na ba université, partout dozali ko zwa. Na ba formation dozali ko zwa. C'est que likambo moko ebomami quelque part. Po bien non so bozali ko pesa ndenge mokomi mokanda komia ezo bala na te.
Ce qui dit que l'humanité m'a souffrir, mais rien. Toute l'Europe n'est pas allée. Toute l'Amérique n'est pas allée. Toute la budget bamboka na bango. Moi on a botami na poto toute la même bon moyen na ye. Mais en Afrique et surtout na Congo to le bana noir. Motala muki banda tongo ti akomi pe na sima ya zanga tango mosusu na teta lipa o ya sec na munoko na yete. Mota komi ti na mibu ndo na 40 ans. 40 ans mamuta kokisi yango. Mais tango mosusu na somita kit o ya plastique te pour banata départ yo sota studio. Asa na ngote. Na mboka oyo. Mota kokisi 40 ans na carton na mboka oyo tonda bomengo. Bandeko Balandi. Est-ce que pona nini mayema so wana na kati ya mabele na biso? To banti bandeko Balandi ninge tolobaki awa il faut to fongola bo moto pe bwanya na mayele na biso. Bo moto bwanya pe mayele na biso. Pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Ceux qui ont révolutionné façon na biso ko raisonner te. To kozala toujours maintenu na état oyo. Europe, Amérique, Asie, bako kobata ko kozwa Afrique lokola dépôt o bana ko toka bomengo bakinda kana yango libanda. Bandeko Balandi tozonga kaka na kati ya mokanda. Nyoso dozali ko defa. Nyoso dozali ko zokola ba aide. Nana zo bénéficier na yango. Nana zali ko bénéficier na yango. Tozongi na kati ya mokanda. Comment est-ce que les Occidentaux ont-ils roulé les Africains? Comment est-ce que les Occidentaux ont-ils roulé les Africains? Lolenge kani ba Occidentaux ba buba ki ba indo to ba kosa ki ba indo. Mokomi mokanda zali ko koma mokanda akomi yango azali ko tuna mituna azali ko talisa sika ba mbebe zali pe azali ko kende maleme na kopesa biso biyano. Solo bandeko Balandi mokanda oyo ezali monene. Eza vraiment monene. Eza ba chapitre misatu. Toke na bino malembe na mokanda oyo pamba te zali moko ya mai oyo biso ba indo to mituna kalongo ba question tango na tango mokolo na mokolo ngonga na ngonga bisika soza pona nini kaka pasa be paya ba indo na mituka boy na mabota boy apasi ya boy muko nini kosila biyano yango ye na kati ya buku oyo e ba série ni se be mission to kosala pona buku oyo to kosenga na bino bandeko échappé binoté bolanda yango vraiment kino na suka buku oyo. Pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Comment est-ce que les Occidentaux ont-ils roulé les Africains? Les Occidentaux qui sentaient un danger dans leurs avenirs suite à la pauvreté de leurs terres ont pris la précaution d'envoyer les hommes comme explorateurs. Si ces derniers pouvaient trouver des terres où l'on pouvait aller cultiver ou habiter, arrivés en Afrique, ils trouvèrent le paradis terrestre dont parle la Bible, car celui-ci renferme tout ce dont l'humanité a besoin, à commencer par les sous-sols jusqu'au air, à passer par les eaux, sols et forêts. Rentrés chez leurs commanditaires qui ne sont autres que les dirigeants européens, y compris le Vatican, Azangakate. Ces explorateurs rapportèrent chacun les fruits de sa découverte. Pour celui de Diego Cao, les Occidentaux et les Vatican se concertèrent et décidèrent ce qui suit. L'étude du terrain pour mieux s'introduire, comment devenir maître du paradis africain, quel genre d'homme faut-il envoyer? Bandeko Balandi, le lengekani, ba Occidentaux, bakotisa ki bayido na kati ya poto na kati ya lokuta lo lenge kandi babubela ki bango. Nenge
bakino balobaka ndenge nini basalaki bango tricage. Lokola tango nyonso moyindo akotaka na kati mondele akotaka na kati ya pasi alukaka ba mécanisme nini kolongwa na kati ya pasi wana eza mbala liboso te ne tozali pe komona eleko mondele azali kobetama na ba crise. Et à chaque fois mondele akotaka na kati ya ba crise soit akotisaka ba guerre net le tozomona lelo soit akoti na crise akoluka a éclater ba guerre par-ci par là po ateka mandoki. Et tant qu'on continue la guerre, le coup la bino bozana ba capacité ya ko contrôler sika bitumbo ezali ye azali koya koyiba kosala mayema so na posa po akosu ko tondisa ba banque na ye. Et ne leko wana apanzaki ba explorateur. Tant on zale koti na mabele na ye, sécheresse koti na mabele na ye. Loko mabele na ye tonda ba glace beta mabe nyoso ba teto luke sika o to ko mabele ya kitoko. Et ba panzaki ba explorateur. Pona koluka sika nini bakoki kozwa mabele ya kitoko pona kolona po bazwa biloko ya kobikela. Et tant bakomi na Afrique paradis sur terre babi explorateur mayiba mona tango bazongi na Europe et pas ya bayo batindaki bango y compris na Vatican toyebi biso ban soli solo ya ba missionnaire. Kasi toko anticiper te mai o mokomi mokanda komi awa toke na bino malembe bo pesa biso kaka tango ya kolanda pe ba série nyoso émission oyo kokoba kaka pona mokanda oyo pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres. Et si mai ya komba ya komona ba explorateur mai manso wana bo mengo nyoso wana ba mona ki na Afrique ba ke ko pesa rapport et pas ya ba commanditaire na bango ba dirigeant Europe y compris na Vatican. Et bango bakangi makita ba dirigeant Europe y compris na Vatican balobi lo lenge ni tokosala poto kota na kati ya mabele wana quel genre ya bato et ya mafongo na bango bakangaki ba point misatu ya liboso ezali étude du terrain pour mieux s'introduire koyeba sika lo lenge ni mabele yango ezali lo lenge ni bakokotela awa ya bibale ezali comment devenir maître du paradis africain. Le lenge ni ba koma ba konzi ya mabele o ya Afrique. Et ya misad quel genre d'homme faut-il envoyer? Bato ya lo lenge ni tokoki kotinda na kati ya mabele wana. S'agissant du premier point, ils résolurent d'envoyer les hommes sur place afin d'accomplir cette mission. Neteni ya liboso batindi bato baya sur place na kati ya mabele yango na kati ya Afrique précisément na kati ya royaume Congo po bako bako kangisa toko kokisa mai o bakangaki. Quant au deuxième point, ils décidèrent de créer l'amitié fraternelle avec les Africains par la religion qu'ils vont les enseigner. Suite à cela, ils deviendront automatiquement le maître ou les hommes de référence de leur enseigner, qui se laisseront conduire et diriger aveuglément par eux. Donc, tango baye, neteni ya mibale, bakeli mwa kibondeko moko boye. Et pas ya bayino. Nanzela ya nini? Nanzela ya bonzambe. Po bayebi ete, ndenge telo bakine bandeli, soki moto to nzete e kabwana misisa na yango automatiquement nzete wana ko kauka pe bayebi ke na nzela ya religion soki ka moto moyindo atiki oya ye bonzambe alandi ya bopaya automatiquement akokoma mbala moko esclave bande ko suba loba ke te bakoko na biso ndenge ni batikaki bakosa ma te bande ko balanzi ndenge ni mondela zali ko yi ayibaki bakoko na biso te bande ko balanzi. Moto akola na lokoso asala ka lokoso partout ko kende so amonika biloko ebela ko linga so kende atingami wana biso bayindo to kola na lokuta te to kola na kimoyibi te po to za ba riche azala moyibi te to kola na kimoyibi te biso bayindo po to za mabele o etonda bomengo za moyindo de nature aza moyibi te. Tant que l'Europe est continent est riche, Ingleterre est riche,
tango mosusu na bisalelo mais sur le plan mental baza riche te pour Europe po ezala oyo ezali po bazali koyiba na Afrique Afrique ekoyibela wapi donc ba vrai miyibi ezali loposo pembe po bango ava babika bakoyibela awa bandeko balandi solo bazali kosala biso sina sima epai ya tata mbala matsadila ke ngonga vraiment bandi kobenda suka ndenge toyebisaki bino ete buku oyo ezali mozindo makasi tango mosusu na émission moko tokokoka te kosilisa yango kasi tokokemene na buku oyo kino na suka po toya vraiment kolimbolela bino mozindo ya buku oyo po toya kolimbolela bino mozindo ya buku oyo bandeko na nga bayindo tolobaka ntango nyonso tata mokili apesa moto matoi mibale mpo ayokaka mingi apesa moto miso mibale mpo amonaka mingi esima ya koyoka mpe komona toluka tososola nini yango balobi nini yango namoni ti ntango nini moto moyindo akokoba kozala ka pauvre aussi longtemps azali na kati ya mabele oyo etonda bomengo ti ntango nini ti ntango nini moto moyindo akoka te kose défendre kozwa mikano moko ezali kobala mpona kodéfendre mabele na ye bandeko na ngai arme oyo eza dangereux na monde koleka ba arme nyonso ezali conscience bokoki kosala ba satan de bokoki kosala nyonso mais soki population aza na conscience ya malonga te pamba esengeli population africaine tozwa conscience mpona koyeba kodéfendre mabele na biso mokanda oyo nde tolobi ekomami epai ya fumukusu kia muzala pana na ngola topesa yango confiance toluka yango totanga yango mpo tozwa bwanya mpe mayele oyo ekopermettre biso tozonga bongo bakonzi ya mabele na biso tokokoba kaka na mokanda oyo na émission ezali koya tokokoba na yango vraiment tozongisi matondo ya mingi na bino baye bozali kokoba kopesa émission mikanda ya boyebi confiance ndenge tolobaka sans boyebi ezali kokoso po to yabo kotambusa malamu moi na biso et tozongisi matondo ya mingi epai ya banengo baboti baso bamamo babota biso wato moni bongo banengo baboti banengo akialaki bazali kosima tango nyonso bana na loboko bakumbi biso na libomo balakisi biso nyonso ndenge tolobaka ndenge tolelaka ndenge tokotambolela bazali kotika biso te tozongisi matondo ya mingi na bayebanso oyo soki bavandi balobaka tata Ntsumbu afin aleki lisusu na émission tata mokili bakisela ebwanya mpe mayele lelo tolobelaki buku oyo pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres tosilisi yango te tokozonga lisusu poto ya bongo na kolobele yango tozongisi matondo ya mingi na ndako ya mosala ya nesongi ya nzela bango mpe bazali basungi ya yambo ya émission mikanda ya boyebi tozongisi matondo ya mingi na tata mbala matsadila ndenge bomonaka biso kitoko boye liboso ya bililingi liboso ya etando ike tata mbala matsadila bango nde basali bokasi poto koma ya bino ya kitoko nyonso boye biso tobengaka bango kwanga ya ntolula bandeko boyebi yango te bokende luka yango ezaka mokie na misu mais po silisa yango il faut pika bango yi wana tata mbala matsadila topesi matondo ya mingi na tata kwako atako mikolo ebele vraiment tozomonana te kimia ya fumuki mbangu ezonga lisusu na banzoto po boko bakosala mosala na bango tobengaka bango liso ya ngozulu bango aigle bamonaka na musika po mayimaso matambola malamu tozongisi matondo ya mingi epai ya tata Siluvondi tata Ntimba Mpose bango nde bazaka deteni ya nzungu koluka bizeuzeu mwa ndembi mwa matungulu mwa pilipili ekota po biloko ebima ntsunga po émission mikanda ya boyebi ebima ntsunga bozali komona yango ezali bango tozongisi matondo pe na bino banso oyo botsaka maboko na émission mikanda ya boyebi biso na bino tokute na manaka ezali koya kaka na buku oyo pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres
kime ya fumuki mbangu eko aboko yingela o mabota ya bayindo banso maton. Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso tobatela yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko motema ya Afrika. Mboka